est-ce que olandaki sœur na yo Magali Lomama o TikTok olandaki libala lobi ndenge chauffaki na Belgique? Bon, ngai biloko wana natalaka ngo mingi mpona koseka epesaka oyebi awa mpe bastress ezalaka mwa mingi mais ngai nalandaki yango nalandi na bamontant namoni na bachampagne ndenge etikalaki badepense esalemaki ebele mais sikoyo nga problème na nga c'est pour combien de temps mpo awa ezalaka kaka ya bongo mais après est-ce que mobali wana asi asomba pe bamwa comprimé okala mingi akota na miniature c'est ça le problème. Moi na félicité bango nga na félicité bango basali déjà na âge na ye wana abali c'est déjà une très bonne chose et puis alataki bien biloko pe ya cher baorganisation pe ezalaki ya bien mais sikoyo elonga amona ye mabe kaka mpo basalaki yango en fonction ya Karine Mokonzi. Ok, sikoyo ngai nasalaki feti ya tembe na tembe balie baminga nasala bongo ndenge mpe ya nzoto nasala dépense mpona kobuka lokuta te eza te koyo bato bayaki topimeli bato masanga ezala kokota ebu okosenga seke tokota totala yobi lokwa naza na pembe na tie témoin tobandi banda kuna deja yo tali te soki olingi tobi tobanda tuto kuna bakali kokota Magali masanga tikali boye masanga tikali de boye Magali Lomama masanga tikali de boye oh la la oh no soto mela lobby oh no so lobby na pembe l'air nino bravo on gagné ma fête à Belgique en tout cas on gagné on a numéro et puis on l'a 600 moi bon on voit Luana Yamagayaka voile Luana on gagné Sili Temesili Mama Congo on confirmé le Baba Mongo awa yeyo Chantal Bola Yaka Angaki Mayaka Yaka on confirmé a gagné Magala gagné Chantal Bola Loba voilà, merci beaucoup. Bana Congo, bande Kobola biso partout à travers le monde. Toza na Belgique eza koinda. Belgique ba actualité za ebele makasi Belgique awa. Na ebisaki bino mboko eza muke meza libulu ya ba actualité. Bande ko. Lobi ezalaki libala ya Magali Lomama, libala ebouge Belgique. Basara tola bafi ebele ya ba TikTok banene ya bafi nyonso ya TikTok batulaka na bango bana basi nyonso tu oyo ya réseaux sociaux mibali bazalaka kopesa mbongo kaka ya kanga lupango mibali bazalaka na confiance ya libala oyo tomoni ya Magali Lomama te libala pena tina voile première fois namona TikToker balatisi ye pena voile toza na grand pote Foshino Tumba tosala nanu analyse parce que il y a sali 35 ans na poto ameka expliquer biso est-ce que na Belgique libala boese le cas grand pote Foshino Tumba bon week-end oui moi que ça va vraiment nayoki ka ningo bande trop là toi qui singa déjà moi mingi to que naza disponible émission liboso to salaki bato balobi oza na problème na Koffi Olomide c'est comme si Koffi Olomide botola mwasi afin de kota masolo ya mabala oyo cholika expliquer biso est-ce que yona Koffi bolela eloko moko ou bien osalaki analyse non normale non bato bazo blaguer na bango na Koffi botolanga mwasi ndenge nini arbot et bandarutu ndenge nini biso na ye tobetaka na même terrain te non le vrai problème na ba congolais c'est que balinga koyoka vérité te omoni fanatique fanatique à réfléchir à l'issue. Son problème, c'est que Aza chauvin envers Star Naye Tonan. Mais de toute façon, on y se trouve pour la Koffi.
ye moko pe dernièrement tu ko reconnaître quand même que des autres des qui na podium mabanga lekaki il y avait pas de spectacle pour preuve moni kutu gaffe moko asali est-ce que tango na lobaki que deux fois qu'on fait à trichaka bato ba mona lokola nazo kosa omoni que akamati image ya fali atie na kati ya pona kolakisa comme si bato wana bayaki pona eza tricherie non peut-être asali atiaki na statut pona kosala comparaison batala ya ezalaki nini ya fali ezalaki nini omoni concert ya Kofi ndenge ezalaki wana ngai pe personnellement nayebi te point de vue non ngai nakanisaki ke Kofi akorase na fali na fere bao baprécédaki na nani na basale wana mais malheureusement a échoué na ye donc akoki korelever défi te donc na minute oyo guide atikali véritable guide j'allais dire atikali kaka fali donc eza bavérité tozoloba mais totali Kofi asali émission na concert na biso bobeti oyo amemaki poto Kofi a reconnaître berere asalaki ya mabanga elekaki ebele ye moko amvua ngo ke concert na ye elekaki bien te baqualité oyo ye apréféraka kobetela concert bamusicien na ye nde babebisele concert tika wana eza baexcuse tika biloko wana nayebisaki bino l'autre fois eza baexcuse azoluka biso tozomona nde ye nde azalaki à l'affiche nani alingaki aguide bamusicien wana yet po ero lobaki Kofi abeti concert moko neti ya bajeune tala bato bamonaki motema mabe me ye moko aye koreconnaître donc concert wana ko bato tout bazelaki 14 ans après elo nini akosala esusu ya sika mais il a échoué il y a pas de discussion à faire lui-même à reconnaître yango nayebi te bato bazali kotraite biso comme si toinaka Kofi bazoloba nini parce que lui-même il le dit que makambo elekaki bien même sur le plan mobilisation il y avait ceux qui ba 5000 personnes omoni ndenge ba place bando za la vide est-ce que il y a faire to ya fallu omona ba vide wana ezalaki te donc sur le plan mobilisation eza échec akoki même pas kokoma na 10 000 personnes Kofi biso toyebi ata 3000 pour babi OK imagine balobaka bongo mais à vrai dire donc a échoué na ye lamentablement sur tous les plans à un moment mona même mungongo na ye ekendaki d'ailleurs na monaki ba internaute moko azoloba o asalaki tellement ba émission ebele okutu fere na fali batikala osala te pona confronter basal wana donc c'est pour dire que makambo tolobaka toza na tina moko te soko mérite non tobetela maboko na Bercy abeta Bercy wana oyo sans kutu concours ya ba média oyo ya minene po Bercy wana tango wana soko za na média wana te moyen te mais lui il a fait les exploits tobetela ki maboko mais to sali to moni que ça fait 15 ans tolongola nanu par exemple makambo ya poto na Afrique ya beta na ba stade parce que Fali il en a au moins 13 ou 12 ou 13 vous comprendre c'est le seul qui arrive à jouer dans le stade na ba salle moko ya minene même na Afrique siko toloba soki toche carrière ya Fali na carrière ya Kofi pour le moment Fali a sa base Kofi score non il y a pas photo da Fali asali makambo koleka o Kofi asala bah oui mais eza pe mbala liboso te na posa bino exemple moko boyebi Grand Calais nde père ya musique congolaise moderne au Grand Calais omoni ba orchestre tout ndenge eza boye mutu apesa pour la première fois na Congo c'était Grand Calais Grand Calais azalaki maître munene ya Tabulei ya ba Nico ya ba Desho Mwamba ba musicien nyonso tout ya tango wana ba Jano Bombengate mais jamais Kolonga bazo benga bon mais Tabulei ayai koleka Grand Calais elo moko ya sikate po bato bandi mango po carrière Tabulei asalaki na oyo Grand Calais asalaki bien que Grand Calais azaki maître na ye mais Tabulei ayai koleka ye Tabulei ayai obeta tina ba Zénith asala Tabulei c'est quelqu'un qui a fait plus de 3000 chansons Grand Calais asala yango te OK donc sikoyo son eza te pona koloba ke pour le moment Fali aleki non toyewa boye le créateur ndenge ya lobaka baleki ye na créature na ye
sikoyo ve tokende nano tolongola nano sur le plan batourné batrophée parce que fali lelo azwi ti badisque de platine azwi badisque d'or ebele balobi fali pupa na carrière ya moke asali aza na vitrine ya batrophée mais Koffi Olomide na carrière ya monene asali plus de 40 ans aza pas même na 20 trophées na kati ya ndako. Est-ce que tu vas comparer banzembo vraiment Koffi abimisa na mokili na banzembo ya fali quelque chose tolongwa na batrophée ya fali tozala sincère est-ce que fali asi abeti ata 50% ya banzembo ya kitoko oyo fali oyo Koffi Olomide abeti na musique congolaise? Ken oyebi ke musique ya lelo eza makambo ya quantité te oki obeta na yo quantité osali 50 albums osali 100 albums des fois neti Koffi pour le moment ça fait 15 albums oyo azobimisa au moins 10 ou 8 boye esimbaka te eza sikoyo lelo eza makambo ya quantité te même fali soki olobi bien soki totali bien sur le plan message fali aza très profond na ba musique na ye bato peut-être balandaka ngo likolo mais soki bovandeli ba texte ya fali par exemple bomona ke fali est très profond très très profond na banzembo na ye ba texte ya fali soki tokompara na ba texte oyo Koffi asala ya fali eza très profond na ba non différence eza seulement que Koffi azali muto ba figure de style na domaine ya amour thème ya amour aza musika vraiment siko fali aza muto moko aza très cultivé soko tali bien fali azali ko permettre même ba auditeur ya banzembo na ye ba découvrir ba auteur mususu ba personnage mususu ya o basala histoire na monde ozo comprendre siko fali azui nani je peux dire aussi azozwa pe ba figure de style na ye à partir ya histoire histoire ya culture générale tandis que Koffi ye aza mingi basé kaka na kati ya amour na thème ya amour mais fali s'évade un peu partout na ba culture na amour pe azali na social pe azali donc ozomona que nazo recommander vraiment bato bayokaka banzembo fali très bien baomona que il est très profond. To sauter na sujet ya Koffi Olomide na fali pupa parce que makambo ngo ekomi kaka kote mwana na papa ezokende ka mbilinga milra to kota pe dossier ya ndeko na biso faire pe ndenge makambo ngo ezali kokende na wana ebisa ki ko ken tika biloko ba papa wana tozokende to komina mutu na musique azalaka te to komina mutu ye Koffi soki andima d'abord que papa na ye aza papa wemba c'est vrai abeta na vivre la musique te comme musicien vivre la musique mais c'est grâce à papa wemba nde azui visibilité tobenga toloba bongo ke azali na et en plus ye Koffi aza boya makambo ba formateur na ba papa wana alors ba formateur azalaka te donc imaginez fali pas loba ke mwana mutu azalaka te wana ezaka biloko ba congolais d'ailleurs bana ngo bilo bobenga bofuta bango combien concert yango ebeti oyebi makambo ebimi bazwi 200 euros na mutu bako ba musicien ba bete oui sikoyo wana azotinda fali pa après concert na pota futa ba musicien 250 attends différence ya fali eza nini différence na fali c'est que fali aza na ba musicien na été aza batu bayokana à l'avance que biso so to beti concert bokozwa autant mais Koffi azo considérer bango que quartier latin c'est son orchestre ozo comprendre yebi combo ya orchestre ya fali f victime wana eza ya batu nde bazoloba ke eza orchestre na eza orchestre na eza maison de production na ye siko batu par ricochet bakati kana mukuse ke eza na wana c'est différent fali azo beta ndenge ba musicien minene ba betaka oleo s'encombrer na batu parce que
Soko lobi ka musicien nanga, ça veut dire du 1er au 30 il faut foutre kaye concert ezalate il faut foutre donc oro na ba musicien congolais ebi ki ezalaka ndenge wana te, c'est vraiment différent, il faut que les gens basa la même attention conseil nini okopesa JB Mpiana parce que lelo kota la Kofi malgré moi ka ba critique eza par rapport à carrière na ena Fally mais Kofi quand même yazo prouver biso ki asa la effort na jaza nango azomeka quand même makambo pe ezosimba na ndenge ezosimbela wana siko JB Mpiana oyo akangi ba musicien liboke na Kinshasa alingi ba musicien ba bouger te alingi ba musicien ba voyager sur na poto te JB azoboma carrière na ekaka boyo yo okoloba nini na JB Mpiana oyo azali leki ya Kofi olobide na musika yazana na makila ya ko affronter basalo Kofi azobeta malgré ozo critiquer Kofi. Conseil ni opesa na JB ndenga kangi ba musicien na ye na Kinshasa. Non, JB akangi ba musicien na été. Il faut que ça la fa na pesa mulumba yango to ko ta JB makambo balube uto sana. Kasi te pa makambo ya Kofi le bia. Wera aza wera aza aminanga. Otangu bakabwana batu bayebi nga sala pona wera. Est-ce que na landa ba botika ka ba langage wana ya baluba ba Congo na musique makambo wana ezate. Wera aza kolanda mampata d'ailleurs nazo saluer o azo lambela biso ba pondu ayebi olamba makasi donc ba bizo belé pas mampata eza makambo baluba ndeko na JB asili ndeko na ngate congolais ndeko na JB akomi na bloquer ce tika biloko wana aza congolais comme tous les congolais d'abord soko le bibongo ngai kutu nde na kopesa JB ba moi félicitations attends Obi bino boza na tribalisme moko impossible. Na sisi kutute, na sisi kutute déjà bien. Il y a Kofi une introduction qui est déjà négative. Mais yoka mena silicité na zolo bana sens nini. Yango Zakaria ina Kofi makasi likoloka ya makambo ya tribalisme. Mais bazaki proche no bazaki wana tribalisme. OK, toi siko JB au PCF JB na zolo bana sens boy. Est-ce que yobi quand même que JB a sala plus de 10 ans sans disque ya sika mais azotondisa ba concert na Congo même azabando zwa pe na ba concert musu na Afrique na ba Afrique azo voyager ba Côte d'Ivoire et tout sans disque siko yo na ba habitude na biso ya Congo ye tangelanga musicien oyo soki alongwe kaka rai disque zate asalaka ba concert esimba tangelanga ye est-ce que lelo yo lobi Kofi tikanga na ona kende. Mais Kofi azo beta mais aussi est-ce que tu vas comparer Kofi na JB lelo même en Afrique to longola Kinshasa na Afrique sur quel point nani a tourné makasi entre Kofi na JB na Afrique bon yoka sikonga na ebisawa bango nyoso baza lokola na bulle moko boy lelo Kofi a tournaka grâce à ba connaissance yoka o famille tel a bengi aya ko beta mais c'est tant on a le ba lisusu ka ke on aza pour Fally. Tant on a Fally est le seul musicien au hasard na tourneur na producteur azo tourner bango tous les restes là ezala Kofi ezala ba JB ba komi bato ba invitation ozo comprendre te ngana watu na yo pour comparer na Kofi te OK na JB na Kofi te na JB na Kofi est-ce que ba kokani est-ce que Kofi azana JB azana niveau ya question na yo za flou ba kokani sur quel plan? Non, c'est il y a tourné sur le plan musical. Toi qui es maintenant on a tourné. Non, tu es bisoa que Kofi aura ba invitation à ba famille et belé. À comment mutu à ba famille. C'est musique et c'est dans force. Non, un vrai légende comment yo somona Michael Jackson ba bengio ya Robert la bana ken concert. Mais je vais pas yenda beta na banda ko ya ba concert. C'est ce que j'ai dit, ya wana na lobby hein. Pour le moment Fally nde aza chef na bango tout wana. Siko to na débat ya Kofi na JB bango ngi ba tsara Fally. Po ozo ndenga opense JB te ongi tsara Fally alors bana oboye. Toke nena na débat ke Kofi na JB Mpiana o azali leki ya musika. Nani oto ko féliciter entre Kofi na JB Mpiana. Bazo tourner na niveau na bango ya ghetto, to féliciter bango na deux niveaux. Na niveau ya Congo ya Kin JB aleki Kofi na ndenge azwanda 10 ans azo betate aleki mena ndenge ya ba invitation ya ba famille Afrique Kofi aleki
tolo ba ko faire leke na ndenge ko tourner na ndenge ya ba concert ya famille na ba invitation ya ba mais ya ba concert ya ba professionnel bango nyonso balala OK tozo continuer na biso alors mon vieux Faustino Tumba siko kotala bandeko na yo ba musicien ba bete pa JB lelo ba koma ko lela ke non leader na bango bloka bango bazaka sunenga ba beta ba tourne Europe te lelo bana mikene ti ba héritier ba koma na ba musicien ba déplique ba na ba musicien wera koma sala effort wera batikeli charge ya wenge est-ce que soki wera tende kombe ya wenge peut-être fufa Clan Wenge ou bien Wenge parce que Clan Wenge wana soki we raté peut-être Wenge. Bon, ce que tu dis est vrai, il y a une part ya vérité na kati. Soki totali na ba Wenge nyonso tu ndenge zalaki wana, il y a au moins wera qui tient la tête. Ezala na production ya ba disque abimisi ba disque moi mingi pe et marché. Mais siko oyo yozolo ba ke JB akangi ba musicien na ye eza vraiment vérité te pourquoi parce que na yo va un problème na JB. Mais non, bando monoza qui prori. Non, mais la vérité, peut-être ça. Oui, mais à chaque fois, on a développé l'idée, yozo katanga na le biboye. Pour boya, faut boya ça quelque chose. OK. Na décembre banga baya na concert à Badivé. Bon, jiba utuko makambu soki 3 morts et landani et puis yeba makamba eko reporter na mois ya juillet na mai je pense. Mais peu de problème est belé. Donc pour il faut faire quelque chose. On a fait pour na koya ko tambola ba pour na bitambola. Tambola pour na ko tala lenga. Ben oui. Ba mais et puis ba musicien na ye ba aïe ba musicien na ye tala timba été ba musicien na ye il faut ba que tant ba business ezai ko simba bien ba za tambola. Mais il faut pas comprendre d'ailleurs nga na zo féliciter pour toute fidélité na bango. On ba musicien belé ceux qui te balinga bakima ba o ba koti ba orchestre mususu siko baza quand tana li solo ya faire gola est-ce que le lot ko comparer faire na we ranson parce que to moni batu ya faire balobi lelo faire nde mutu oyo azokamba génération wenge feza la fière na faire parce que makambo faire sala lelo na musique we ratika la ko sala ngona musique te est-ce que ndenge to zo comparaison à Fali que lelo Fali asali makambo koleka na père na ye to koloba pe et pas faire pe ko sala ndenge moko bon au monde na musique hein ezalaka boye okoki kozala bon hein nous en a succès te succès pe eza koyeba kosala musique te mususu pe succès mususu eza dû à travail na yo maintenant ça dépend il faut maintenant faire la part des choses c'est vrai mutu aza en vogue pour le moment ezali faire pour na kota baklan mais à un moment avant hier comme en vogue tout le monde peut Fabrigas azali moi likolo na ye ouais Fabrigas parce que les bosso va comparer de Fabrigas na Fali voilà à un moment ba comment comparer faire na héritier donc quelque part eza fierté ya Wenge ya Wenge bango tout wana parce que totali ba orchestre belé il y a pas un groupe au bimisi ban ba musicien belé na boya kamakambo bana na boya kango mais ba ngonya soto bazaka bana wera ka tato boya na musique moi na zalaka te nandeni moi na zalaka te Michael Jackson bazaki famille ya musique mais ye tangu basali orchestre na bango na famille na bango ye mutu azaki na succès koleka bango obenga mwana mutu azolesa bino buyo obenga mwana makambo bana wana yaka langage ya biso ba congolais musique okoki kozala ozana na 6 ans oyebi yango oleki mutu aza na 50 ans ça arrive siko tokende na siko na maison mère bana ngo pe ya wera ponga na bana ba wera yo lobi na moment moko yo koma faire na héritier nani pena zo représenter wera très bien bon ngai personnellement na mona raison faux débat parce que bayembaka d'abord bavoix mon côté et puis baza na ba qualité mutu na ba qualité na ye héritier d'ailleurs c'est à féliciter azaka na 3 albums à pam soko tali nombre d'albums ya faire et les qui a héritier mais héritier ça bêta déjà basal o ya minene na 3 albums et puis na âge na ye il est à féliciter or faire asalaki moi transit muke pa kofi po azo en vol mais
pendant ce temps on a ba JDT babima qui a sali disque na pe bima qui sali pe makambo nango na temps wana datelo bato ko comparer héritier na faire était pour faire sali de makambo ebele o héritier na non héritier nda sali makambo ebele na 3 albums na 3 albums vraiment que côté JB OK na yo kitoko héritier pa ya wa mulubo OK yo za tribaliste wa tribal oza ma pito pale na ndenge c'est comme mind tribaliste ndaou na yeba tribu ya héritier tu m'apprends. Est-ce que na Congo na ba chroniqueur wa Zakari na Mbangaza na Congo na Mbanga te na bo Zakari na makambo Zakari te na tuni la question mutaleka Zak na Mbanga te naza na Congo bonga na ebité non na mona te pour ça peut demain na ngai te ozo comprendre mais yoka na zo bisao ata makambo bulo comparer Fally na Kofi. Kofi a plus de 45 ans de carrière mais Fally bientôt na 2006 carrière solo na ekokisa 20 ans mais on a sali dans 20 ans eza o Kofi a sali pendant que Kofi a bunda koluka babeki na 20 ans 23e année nda yozo lire au monde que Fally depuis Banda démarrer 20 ans oui 20 ans de succès mais Kofi a qui 20 ans de bande awa siko to kangami na le côté ya bosiko ya faire na héritier na place le bien faire tango bandi eza même pas 15 ans de succès mais héritier a démarré na succès tile dans na succès na 3 albums batolo ba comparaison ezali par rapport à démarrage héritier ndenge zokende même sur le plan artistique ça différent na démarrage à faire et en plus il faut que na vous en obligé na zonga kaka côté à nani aba on Fally c'est un musicien Ferre c'est un chanteur ozo comprendre Fally azana moi avantage ya rozala musicien pourquoi abeta guitare abeta kapé piano ozo comprendre Ferre pas beta à drum non drum yo somona beta avec Kofi a sengaye en plein concert basala kota lobi Ferre akende na drum bo kana ndenge Ferre beta wana eza exhibition mais yo bisa que yo za drummer arondima Ferre abo na ema yebi ko beta mais soka boyo sko zo lingaza Fally pe guitare beta rezaka instrument non beta kala na ba disque na mususu beta même Kofi c'est un musicien Kofi beta ka guitare sèche na banzembo na ebele na ba choko tali banzembo na ebele Kofi beta ndenge pe Fally beta et en plus Fally choko tali lelo Fally c'est le seul musicien oyo ayembaka na batan ebele choko tali Vita Iman 2 temps otali Kofi muto ba 2 temps Kofi ayembaka kaka 2 temps choko meniye na 3e temps obomiye OK ozo comprendre choko tali héritier 2 temps mais Fally a muto a roulaka sur les notes et côté wana muto nyonso ayebi ke côté wana mais c'est comme le bagaza créativité parce que côté la carrière ya Fally a mélangé des styles de musique différents et ça les mana noté tous les deux côtés il n'y a aucun musicien congolais ça lui disque pur 100% rumba était comme la formule c'est azat siko tout le monde guerre zongi susu batu ya faire na batu ya wera est-ce que zokende bien makambo pe wana mwa boyokani wana oyo ezalaki entre wera na Fally et entre wera na Ferre awe komi su ya kofinga na tomoni muziki ndinga azalaki pa Ferre akomi mutu ya wera guerre zongi lisusu est-ce que zokende bien makambo to bandana na muziki ndingi mais ngai batu lokola ba muziki ndingi batu mutu apesi importance wana se Ferre ozo comprendre parce que pour ça la musique est-ce qu'il faut forcément kaka ozana batu lokola ba muziki ndingi oyebi que balobaka ke mbwa aza toujours na instinct animal OK ata ndenge nini un jour akosoa mokolo na ye siko awa ye muziki ndingi akomi kofinga Ferre ntango azala komatisa ye na podium afingelaka ye bahéritier na bato mosusu bafali azoyoka bien mais sikoyo awa baza kofinga ye pourkui akoyoka yango mabe epuis ngai soki namoni ke mutu oyo asali bamusicien mosusu sikoyo ni wera ni Fally ni héritier akosepelaka ke muza akoma kolobela ye pourkui
parce que déjà musée aza lokola ba flou moko pourri siko ba communicateur nyonso yango na oloba bato affaire bakosa na liboma te na bato awera pourquoi parce que wera aza lokola ndenge afinga kofi te parce que côté ya wera aza pe na ba élément makasi baotia ye par terre ameka te parce que eza guerre moko déjà ezali perdu à la soki faire asali lelo nazomona kutu te tina bakotournele minduki soki lelo faire asigner guerre na wera akoki kosigner le perdant grand perdant sikoyo soki toyebi tosala analyse moko boye totala ndenge ota kosala analyse ya Kofi na Fally asali deya makambo ebele koleka na oyo Kofi asala est-ce que côté affaire epe kozala le même kozala pe mema ke faire na minute oyo asali makambo koleka oyo wera asala non faire nano asala même pas 50% ya oyo wera asala pourquoi Fally tango a démarré une fois pour toutes ozo comprendre mais pendant que faire azali kopatauger le marquis Kofi à un moment akoma kutu kolingaki azonga epai ya wera mais avec un son qui et ça là qui que azongate donc en termes clairs nano asali même pas 50% ya makambo era sala et puis ye akokipe ko engager guerre na wera te po bato msu balobi wera beta déjà ba 5 stade faire ameka ko sala guerre na wera te yango na lobi pona stade moko na ucho beta eko sa été wera beta ba double zénith et puis stade wana beta qui peut fallait à beta so fallait beta qui te ngana kondima faire lelo jour et pas ko banda Fally pa landa parce que tout ce qu'il fait azolanda suivre le guide nanu Fally alanda faire te oyebisa ngai tangela ngai yo arena akatana kit toke na nani ING à Belgique alanda pe na Ovo Arena ya Angleterre parce que fallait assez à beti yango ba bina stade ya Angola na pe comme devant yozo lo bakutu ke lelo ngai kutu na kondima bango so bakei lo ba betaka Jesus na ba stade na ba salte et comme makambo ba stade na makambo ba stade parce que Fally là na au moins 13 pour le moment si kotangela nga na Afrique faire abeta combien de stades. Si on fait pourquoi concurrence il fallait abeti na France Belgique batu ba na facilité ya kotia libaya mais il fallait abimisi bango ka Belgique na France batu c'est facile d'imiter Fally mais faire comme Fally c'est trop difficile. Vous comprenez? Si ko awa kokende na stade faire pas Hollanda stade to Kofi déjà awa na ING 15 000 akoki yango te sikoyo liboma non tolongola na stade Angola liboma alinga kosa na hippodrome de Vincennes 80 000 places ngeza ndeni ngabu nazo soupçonner que peut-être asalaki nanko parce que yazaka muto ba stratégie amonaki ke no makambo ndenge zokende boye mais fait kotala pe Kofi asali perte ya munene na Belgique sali wana toyebi te soki ye moko alwaki eloko nga na kamonde kaboleli ya babiye ndenge lekaki na mboko wana tokobomba te po soki tokobomba seke musala na biso tosala ngo mabe naokeli Kofi mawa moko basalaki motema malamu basalaki coproduction nazali motema malamu mpo kokabolo ya kaboli babiye na bapete ba publicité yozo benga ngo motema malamu po neza ko sauver face yozo sûr que leki na ye mamari fafutaki afutite mobali na afutaki bakamagadi kutu toana bango bafuti te alors bango nde fallait ba encourager star na bango bafuta na viobi ke ezala soni ba ministère na biso soki ba signer ba place oyo ba kokate ba signer ka pona matalana bato batala bango obi ke za pasi ya musique boyezo ke na kufa bon musique ezoke na kufa parce que bango moko balingi musique ekufa omoni à un moment Redi Amisi azali na succès na ye papa Wemba était là est-ce que bando yoka ba problème abo à un moment ezalaki JB na wera basali concurrence na bango ya kitoko ya pas concurrence oyo elekaki kitoko lokola ba JB kabola ba famille mais amitié eza ki bonyama ezalaki te ki bosenze ezalaki te mais oyo sikoyo tozomona lelo bozoboya kondima mwana bato gratuitement kaka boye mpona motema mabe nazangaki question moko na ngai na tuna yo Kofi auti soulever loko moko wa lobi a comprendre sur bato te
mwana na ye minu soki aye te bato balobi babundaki na Cindy Cindy akutaki mwana Kofi mabele polele Cindy abundisi Cindy asali zuwa neni Kofi akomi ti na salon batelema na mwana ya mwana mabele so Kofi alobi koma Congolais akoki koraisonnele mutu likambu oyo ayebi te kofondele d'information ti ya bongo ke Cindy aki kokuta ye na mwana na ye tolo za polele babundaki est-ce que bon côté là d'abord Kofi oyebi que on a parlé quand même pas mal ya biloko ebele sur Kofi o eza vrai te ozo comprendre est-ce que eza biso to babantu aosala ngo pourquoi c'est ça le problème de ozo comme et puis tant yo Cindy akutaki bango ye Kofi tozo zo ba hypothèse est-ce que bazalaki wana yebi ke Cindy akoya sika osala biloko wana nani wana ya makambo pampama mais quelque part eza ye moko Kofi muto akotisaka balu na bergerie parce que alingi ko exposer bana na ye trop ozo comprendre est-ce que ça mabe non mabe makasi bana na ye est-ce que ça mabe Michael Jackson kuto za protéger bana na ye oyebi soki ba jaloux no bangi basalo mabe bazo kuka ko affronter te ba okiko le kanzela sikofe nalobi soko sali mwana nga mabe osali nga moko siko nalobi ave siko Kofi ndeni na swana kana bana na ye direct akolinga mwa bano akolinga bana ya mama o lelo poka kazana mama wana azolia nzoto ya mama wana soki bakabolika nzoto na mama wana bana wana pe bakomi binemi phénomène wana ezalaka nini tokomprenaka te parce que tomonaka jibe na bana na ye nyonso bazalaka ensemble ti lelo eloko wana eza ko refléter directement na miso ya bato boye eza kuta osamba te omoni nga so na komo fingo tala ken oza vilain c'est que nazo mi finga nga moko tala comportement ya Kofi na savoir vivre d'abord na bato yango nezo se répercuter même na mabala na osalela o moi révélation moko oyo révélation Kofi ye moko aloba j'ai même écrit ça na kati ya livre ayebisa do à Congo il n'a jamais été heureux en amour ba amour na yenyo surtout eza échec lui-même c'est pas ngai mutu na oloba aloba boye do à Congo azali na problème moko na mwasi na ye akufa d'ailleurs Kofi mutu azali conseiller na bango siko do à Congo pe akomaki na mutu asuka alobi ke cette fois-ci nga pe nazo divorcer Kofi ayebisi ya kozala lokola nga te ndenge omona nga boye nazalaka na ngai heureux na amour te nazalaka échec asala na vika yango ya okanisa bana non bana Kofi abokola mwana moko te à part ntango baza na alia nde kaka bana o mais Kofi ye azalaka kaka soki aboti soki bokaboboyani kaka boye na mwana neti bano oyo Kofi ayo présente biso na sukasuka oyo bamatisi Kofi na podium bana wana c'est comme si bakola na stress papa lingaka biso te papa lokaka biso te mais na mama waka boni na bana alia nde azo importance ya bana aza nde manipulateur azo manipuler na bana na ye soki otali mpe bien Didi ayokanaka bien te na minu pourquoi c'est papa parce que papa azalaka soki temps wana eza yo okomi enfant chéri alakisi ke eza yo anéglige bamosusu avant baminu avant banani baelvis baza no baaristote baza no baroki est-ce que neti na concert wana pourquoi abengaki mpe baroki te na baaristote pourquoi abengaki bango te obi makambo ya boyo osangisa bana oyo tozokamba lisolo moko ezota siko bana ya batiktok oyo makambo baosala baoloba o mwana Kofi Roki ayebaki te akekutana na mwasi moko balingani kuna babimi oke ezalaki mwana ya papa na bango ememela eti baprison nayokaki yango mais esalemaka mpe kaka mpona bamusicien te même bato normal boye esalemaka ekozalaka masumu ebele oyo ya ntango bapapa bamama baza na bomoi basangisaka bana baye ata koyebana ata bavanda esika moko te me boyebake oyo aza boye oyo aza boye aza boye me balobi basangisaki bango bakoma place moko tellement bolingo wana ya bakola place moko te ekoti na bango bakota na masolo ya salite yango ekreye normal soki osogute déjà sikoyo boya lisusu ndenge c'est que vie a changé vie a changé. Il faut changer. Je vois d'ailleurs na moni bana msuba ya matanga te. Tala neti par exemple ye na grand frère na Joniko. Eza lelo bien lobi mabe. En plus ça sala pe testament que soki na kufi
famille bopesa Johnny kwata eloko moko te ya ngai yo Ken oza matumbu non jo asansaka bana na SNT et pas mami lela nda ya bazali bango nyonso tout asangisa ye combien soki 7 bo 7 sikoyo aza na bana alobi bana nyonso bango wana 7 mais na concert oyo Manolo wana abima na concert nde toyomona soki keina na concert nde toyomona Miss Keke ya bana oyo bazalaki na surseti wana te est-ce que bango mpe bayobima bon mwana yuchi mvundu azalaki te bon siko nde nokolobaki asangisa bana tu sikoyo tokota lisolo ser nanga Pauline Lumumba ya RDC Monde mon vieux Louison Mbata oncle Patrick Abisema Gilles Ngongo Patrick Longitima yo yebi Patrick Longitima Général Kuba yo yebi Chacha Ndembetwa Chacha Ndembetwa naoki Chacha Ndembetwa ate Kinshasa Chacha Ndembetwa na peso bambote beleve wando tamtam yo pesa ka ngai pe l'autre fois na bossa na ekutu kopesa merci mingi na ba masa na ngao basungaka neti Chikito Mushashino président viva la musique éternel président viva la musique mbote toke kozwa Bertin Mosolo oyo kamata nouvelle collection nouvelle collection ndenani Luka na ebite so oyo ka musique wengete na ebite parce que atolingi tokota lisolo Magali Lomama Libala tolika tokota ngo nano Freddy Ngoma, nouvelle collection. Ye bazara toujours ye na Bertin Mosolo. Na s'inspirer muke l'état tozoko tasko version ya makambo ya Libala. Na s'inspirer moi muke. Mon vieux. Est-ce que landaki ser na yo Magali Lomama wa TikTok yo landaki Libala lobi ndenge chauffaki na Belgique. Bon, ngai biloko wana natalaka ngo mingi mpona koseka epesaka oyebi awa mpe bastress ezalaka mwa mingi mais ngai nalandaki yango nalandi na bamontant namoni na bachampagne ndenge etikalaki badepense esalemaki ebele mais sikoyo nga problème na nga c'est pour combien de temps mpo awa ezalaka kaka ya bongo mais après est-ce que mobali wana asi asomba pe ba mwa comprimé ya attention pour akofinga mama kala minta okota na miniature akokota ngwande c'est ça le problème moi na félicité bango nga na félicité bango basali déjà na âge na yo wana bali c'est déjà une très bonne chose et puis alataki bien biloko pe ya cher ba organisation pe zaki ya bien mais sikoyo longa amona mabe kaka po basalaki yango en fonction ya Karine Mokonzi OK sikoyo basali Mokonzi pe tango asalaki asalaki ezalaki pe ya bien na niveau na ye mais nayebi te pourquoi baza même pas âge moko mais concurrence wana pourquoi nayebi te bon biso pe tomoni kaka mariage esalami Magali alobi asalaki yango mpona concurrence ya bombi na ye te azana hypocrite tabia salaki yango mpona concurrence pe ntango miniature okoma pe ya bongo mais kotala ya Magali ba whisky etikali masanga etikali biloko etikali en désordre mais ya Karine bato bamelaki masanga ekokaki te kote wana sikoyo tokoloba nini po balobi Karine ye moko abalaki mobali na mbongo na ye mais oyo Magali babi Magali mobali nde azobimisa mbongo nde ya kobimisa wana nayebi te mais nalanda mwa moke Karine azoloba ke se ezalaka pe normal même ata oyo ya Magali oyebisanga te ke Magali atiaki cotisation na ye te mpo mwasi na mobali d'abord mariage ezalaka ya bino surtout conférence Magali alobi nasalaki yango ya tembe donc c'est que mobali atie ye mpe atie oui c'est tout à fait normal non nini ya normal eza wana il y a rien d'anormal c'est tout à fait normal mpo mariage eza na bango eza ya bango mibale Karine mpe nalandaki ye mpe atia part na ye na makambo ya fete mais na makambo ya mbongo ya libala te oyo bayaki kopesa eza mobali moto ayaki nango sikoyo vie kotala mwana mobali wana oyo abali Magali Lomama aza bokao no parce que bato bakomi kokritike déjà aza moto atshoko aza moto moko ya gigolo nayebi te ndenge yo omonelaki mpona mwana mobali beauté eza relative ozo comprendre soki Magali andimi eseki amoni ke ye nde bogare ya monde na mibali to ya monde ye nde aza bien ye nde aza beau aza bel homme il n'y a pas de problème mais côté on ne peut pas discuter sur la beauté ya mwasi to ya mobali ozo comprendre mais soki aza gigolo peut-être bao bavandi na ye nzinga nde baoki ekomela o déjà ke mwasi mwa ya TikTok alingi azopropose ekoki kozala ekosalema basi ya batiktok wana eza basi ya batension no voilà baza basi ya batension ezoyoka ke
aotambola mutu na se makolo likolo retourner eza passe osoka libala moko na poto ekoki esali mpena ba 10 ans mata likolo libala ezoresiste ya bafoto kaka awa tolongwa na tiktok sur 100% peut-être 3%. Parce que awa ngana okaka lisolo kaka bakabwaki na oyo bakabwani abotaki na oyo bakabwani yango wana te sikoyo emarchaka bongo pourquoi na okomprendre na eza na bacause ebele ozomona awa mwasi ata azosala mobali azosala mwasi akolinga kaka aza na esprit oyo ya Congo ke mobali moto alesaka mwasi mais awa eza na milieu mosusu eza pe na culture mosusu tant que yo osalaka tokoki kosangisa mpona avenir ya famille na biso na bana na biso mais siko basi ya awa akolinga oyo ya ye soki atindi na famille na ye problème eza te mais yo otinda te ekomi problème bacause eza ebele mosusu eza mpe baassistance sociale ntango bakobure bango na matoi na bango ke femme seule aganyaka boye l'argent oki ozala na mbongo estce vie ndenge oza boye yo mpo obala na mboko bien sûr nakokota question nango otikaka mpe naza blessé de guerre mama na ngunu makambo na yambaki Patrick Longiti malobaki yango oyo ke mama ya bana kima yo kokutana na biloko wana ya blessé de guerre si seke biso mpe nde tobengisa basi boye tosombaka deya bakisa batension non ça dépend ça dépend ça dépend ça n'a rien à voir dalo mpe mwasi aboya yo tenga baboyanga te toboyana ere boboyani na mwasi yango azalaki mama abotela o bana ebele obien okabota te naza tellement mpe na basouvenir na ye obota te ya bien tobota te mais naza na basouvenir na ye ebele nakoki koya koetali achasaki yo na ndako bien ezalaki na ndeni lisolo ndako ezalaki ya biso na ye mpo Patrick babenganaka ye ya kobenga me mabala ebele eza awa nayebi te soki ozala mobali ya liboso nakoki motu nyonso babengana ye na ndako epa mwasi mondela oprivilege mwasi datikala na ndako yo ozala libanda bon ngai nakoki koya kolobela makambo wana awa te pourquoi parce que na séparation nyonso tu omona kaka quelque part otali mpe kote ya bolamu moko boye na kote ya mabe rien que kote ya bolamu osalitable alors sikoyo kotala banfi na biso ya tiktok nde bazalaka mwa séparation boye akomi kosambusa mobali na réseaux sociaux na makambo il faut pas mokili toyeba nyonso to ezobima Karine afingi mobali na ye na bafason nyonso tu oyo tomoni sikoyo oyo Magalelo mama mobali wana place ake kokota libala est-ce amonaki exemple ya mobali ya Karine ndenge azosamba te na réseaux sociaux bon mikolo nyonso ezalaka dimanche te yo okoki kozala Karine te okoki kozala Patrick Longitima te donc mutu na mutu aza na chance na ye soki elekanaki bongo na Karine elingi koloba te ke ekolekana peut-être oyo ekomelaka bato mosusu ekoki ozala mpe leson mpona bato mosusu soki ye Magali atire leson na oyo elekeli na peut-être akoki omema couple na ye na ndenge mosusu ya bien ozo comprendre bon mpona Karine mpe tanto nayokaka ke bazongana tanto yo moto bazonga kozongana me Karine nde alingi te mpo mobali na ye ok ça va soki alingi te bon c'est que Karine moto alingi te mais makambo ya bato mibale bakotaka yango vraiment mingi te pourquoi parce que lelo bakoki koboyana lobi bazongani sikoyo bino boza otya bacommentaire bosani voilà surtout à poto parce que na poto ezaka bongo parce que libala esalami to ba commentaire eleki kitoko bameli masanga eleki ya Karine eloko nde toboya lobi ekoma lisusu batension ekoma mobali yango kutu yasubaka na mbetu mobali yango kutu impuissant na mimi yango na tuni est-ce que ekokota te oyebi neti ya petit nanga Mike Lema Oma market aba mekaika pa Riashua toyokaki makambo ebimaki Mike Lema ngai ndenge Mike Lema nde nani oyo azalaki ex ya Riashua ya mobali ya Riashua oyo Riashua zoloba makambo nanga na Liège calme boyebani na Mike grand réalisateur grand caméraman grand monteur ayebi informatique oyo kosakana te un grand bosseur ozo comprendre
Parce que garçon na maman Olivier relation bango zandeni. Bon ngai pe na yoka yango kaka ndenge wana sutuka. Po ngai tovanda na ye, tovanda pe na ndako moko epa na nga nazali na studio na Liège. Tozo monter biloko tout ba émission nazo sala. Ah donc ça peut dire yo pena bozala zala na ye. Bien sûr, ba émission nazo sala entre 99 ti ba 2007. C'était lui le réalisateur. Ariachou pa yebi très bien. Te Ariachou na yebi ete. Tango na longwe kin na tikala komona na tikala yeba Ariachou te na yebo mona bango kaka na makambo ba théâtre tango naza koto. So makambo mineno Ariachou zolo basi mobali na ye. Est-ce que vous confirmez garçon na mai qui passe à la biloko bongo ou bien? Non, nazo bisayo Ariachou baboyani ça fait 4 ans yango. OK. Likamuni nango esila raté. Et kola mukaka tango mai kabali lisusu. Mai ki yango ucho bala iso moi c'est bien sûr. Peut-être avec qui joue après hein. Mais pourquoi yo kazoyer entre depuis baboyana ndenge utukolo ba yo mutolobi bazaki soki na Marc Tabu. Après alors Marc Tabu azana force ya dragon o mobali wana soki Mike azala na mote Ariachou azala babi Marc Tabu wana force mo so amati déjà wana kitakate oyebi na oyebi so eloko moko biloko wana eza ba bassesse ya ba nani moko ya ba siko tangu bassesse même moi basi balinga nde bongo mibali balinga bongo mais ye siko pourquoi atika Mike atika la koloba te ya ye siko yende kaka azalaka 100% bien na mbetu Mike akoki koloba te Mike parle baka Ariachou aza nzoto kitoko mwasi moko non wana tangu baza oyebi ofi ayemba nzembo moko alobi tangu boza bien na bolingo bosala makambo na bino toutes les promesses makambo nyonso atolobi ke na osombela laissez la terre eza promis parce que boza na tango wana bozoyokana mais tangu oyo ekomaka ke bosi bokabwana okomi koloba ekontaka lisusu te ngai nalandaka yango lisusu te il fallait oboya yango soit na ebandeli soit na katikati mais yo tokei na suka nde nakomi mutu mabe. Ok vie sikoyo ndenge bato batala biso olobi oza mpe libre pati elongi ntima vie olobi oza mpe libre ape na bafilme mosusu balula opeka nde tosali émission attention wana monde nanga te nalobi tekeza exemple je suis un cœur déjà pris c'est déjà tard te napesa exemple ke maniki atali émission tosali maniki a trouvé que oza libre neti maniki abenga bikene est-ce que vie na yo kotianga na parler te ye déjà za mwasi abatu ya R9 na kokoluka ya mwasi abatu te na minute azoluka pe responsable quand tu dis ko maniki azolanda biso asengi peut-être non otia na parler na koki ko sala ngo te pourquoi parce que d'abord ngai na yeba personnellement babia vewana équiparateur soki équiparateur pona bino mais ngai na tenara compte na biloko wana bongo dans ces BBC ano za tala nzoto munene alongwe pa ko faire fanda na Belgique. Oui mais bakofi wana za nzoto mais nzoto ça ne suffit pas le BBC aye BBC pe da aye BBC alongwe o BBC alongwe pe na place aza aye pa na yo est-ce que oyebi ke momi nga aza na esiko aleki bamomi nyonso aleki BBC na taille na tout Ah, mon vieux, en tout cas, tu as mis la souka, oncle Patrick, ya mis maman Gilène Ngongo, mon vieux Louison Mbata, sœur Pauline Vumba, RDC Monde, mon vieux, tu as quand même minute belete. Bon, ils ont un délire, on te ça là, va délire parce que bon, mais il faut promettre quand même. Comme mais la banque peut ma casse grave. Oui, aux autres phénomène nous on est utino web. Tala, oza monde kinawa. Basi ba mais la bangi ya mbasa cigarette. Oyo moi c'est aussi ça Djibi bouteille à Djibi. C'est toi comme na moi c'est ce qui mobali na melaka biloko wana te ama la laisse alukaka biloko mo baka bwana ka po ya ko libre ya babangi. Franchement. Bon, ndenge lobi na ngana yebisaka bato baza ko critiquer biso la dernière fois que oza au katakatanga. Voilà. Promettre bango que bientôt d'ailleurs tozo sala suka na studio. To sala studio, suka na studio. Bayoka suka na banalisme mususu bayoka te na ba makambo mususu bayoka te très posé
kala mingi te bakozwa studio na bango awa na Belgique. Tosala studio, tozoluka place toloue pena studio. Tosala pena studio ya ba qualité parce que oyo eza mboka matériel. Tosala studio ya ba qualité ya ba niveau tout. Tokosokisa na biso mission awa mais projet topesi bango kaka base la studio moko ezobima kala mingi te. Bon, na opesa kaka mutu na ngai Bertin Mosolo ba grand bonjour. Na kamati Shikito Mushashino na pesi lisusu nouvelle collection Freddy Ngoma ya Ngoma. Ya Ngoma. Fait pas obeta le 20 na échangeur opesa ba mbote. Ouais, ba loko c'est ça normal. OK, c'est bon. Na Congo makambo prouver za lisusu te. Boya nde ailleurs. OK. Yangwana oyo nani mutu moko alobaka de musiciens locaux comme nani na bosani comme les politiciens Manix a raison voilà na bon silisa na émission na yo na movenga na silisi awa donc bato bo tenir biso rigueur tende to sa libanda kala mingi te déjà tu ezalaka na Paris tozo s'organiser na mauvais Fosino Tumbaza ba matériel ebele Viaza mato se belé moko na yoka na somo. Soki plateau salami awa eza kake. Parce que viaza na ana de somo kake ya biloko. Merci beaucoup to suki wana bye bye ciao.